Salut, salut, chers internautes, bienvenue dans votre belle émission, une chaîne que vous aimez beaucoup, donc Fimbu la Fimbu, qui vous est présentée par Christian Vimozenge, la grande Barbie. Lelo, chers internautes, naza na Tadi, donc Mpandi Nara, donc développer, donc na Tadi, donc mingi olobi, je dis déjà bonjour à Tadi. Bonjour. Bonjour Christian Vi. En forme? Très en forme. Ok. Tadi, tu peux nous parler donc par rapport ya liwa ya mama ya mwana na yo, donc oyo akufaki, donc na nkombo ya Suzy Balando? Ah, encore ça. Elle est déjà enterrée et tout est enterré. Donc pour naloba yango wana, donc akufaki, nyonso ekundamaki déjà. Ok, parce que toyokaki que Suzy Balando amemaka basous-vêtements epa nganga. Est ce que eza ya solo? Bato baza nango, bakabolaki yango moko moko, bayebi nini basali nango. Solo to lokuta, eza bango nde bayebi yango wana te, bongo te. Ka bango nde boyeba, yo oyeba te? Te, solo to lokuta, bango nde bakabolaki moko moko, mpo bango nde bayebi bango. Nga mo mokolo na biloko wana nayebi na nga te, donc eza nango mpena important te. Makambo yango ezocompter te. Si bakundaki déjà moto, bakosela ye bato makambo, c'est déjà passé, tolobelaki yango déjà, ouais. Bobaki yango déjà, donc eza yango makambo ya lokuta. Donc Tada boyi na ye, donc bamema na bango basous-vêtements neti bato lo bao baka bilobaloba. Normalement, so tolobi bilobaloba, boyebi bato baoloba bilobaloba, basi bayebani, rien à voir. Oyo bango, bon, toutefois ebandaka malembe malembe ti bacomprendre ke bandimi mpe basili. Donc bato baza deya bacomprendre na bango ke te, makambo mosusu bakosala yango te par rapport makambo mbe bavitesse ezokendele kaka lelo te. Mokolo ligoro nde obimama kwanza malembe malembe, ocomprendre ke te bato to bakomo comprendre lokwa. Si tocomprendre ndenge baovivre, tokota su na baje na bango te, mpo ecompter nango te, ecompter te, makambo na bango ecompter te. Ok, bon, torai toyeba basource d'inspiration na yo eza nani mpe nini? Source d'inspiration na nga eza d'abord Nzambe. Donc ndenge yo Christ en vie, moi aussi le Christ est en moi. Ah bon, tu es sûr qu'il est en toi? Ah si, pourquoi pas? Qu'est-ce qu'il prouve? Ça prouve parce que tu vois, je respire. Babi, c'est tout ce qui respire loue l'Éternel. Donc je loue l'Éternel nde na oye na oloba boye, nde na oloba maloba message ya bien. Donc Christ est en moi parce que so azali te nde omona toza moribond sans ye. Donc mystique inspiration na nga mingi, nayoka banzembo ya kala, nayoka banzembo ya papa na nga, nayoka banzembo so navandi ya mosusu na banzete inspiré nga. Banzembo ya papa no, papa no nani? Mon père aussi aza artiste musicien moko na mboka oyo, ayemba ba Nzambe osalisa ngai na bika champagne, akoteli ngai na motema lokola lianzi, nalongola lianzi epesanga maladi na nzoto, olingi nga nakufa mama, nde na basusi ye na bapasi nyonso napesi yo melesi na motema na yo, yo mpe yomoni omoni pamba nga mpe mwana basho nalingaki te nabala yo. Moto ayemba ba nga nayebisaki yo olakisa ngai bolamu na 20 ans, okondima esi ondimi mama, boni boye o boni boye ma courant ya lufulakari ebwaki yo na mozindo, moyela ngai ekausaka ndembebo seka moke, yeba ndenge nini elanga ekangi yo yeyeyeye mama. Donc Elba Top A. Ok, d'accord. Tadi, tu peux nous parler de Nanu Nanu? Ouais, Nanu Nanu, Christian Vie. Oui. Si on se permettre okoma journaliste, chroniqueuse, pardon, eza nanu nanu mpo na vie na yo. Donc nanu nanu na préféraki nakite Wenge Musique ya Maison Mère mpo nasala nanu nanu vie na nga ailleurs, vie artistique en carrière solo. Donc nanu nanu yango wana. Ok, Tadi, tomonaki okendaki Angola, donc na bakiteti no kwa obeti donc 2 jours concert na Angola, mpe tomonaki papa na Papi Tex, obetaki na ye, bozalaki na concert na podium. Donc na kiteti no obeti 2 jours donc ya concert na Angola. Donc toyebi te osali bakiteti wana obeti bongo mpona bavieux ya Willi Musheni bana nsima na yo na Balex Furuti to nini? Non, bavieux bazalaka déjà na nga, bazalaka na nga ya Wenge, bazalaka na nga na ndenge nakenda place, ndenge naza libanda boye kaka bango te. Naza na babasi mute bacila mwina bazali, baricardo Ngandanga, bato bazali bagaus kebe, babos de Souza, bato baza ebele oyo basoutenaka, bacristel Biancho, baliza Masembo, mama sociale, bavitara koye. Mais batalaki plus motu makasi na nga te, eza plus savoir na nga, eza savoir no na ndeni. Savoir na nga eza mosala oyo nga nayebi, eza kaka musique. À part musique, nakoki kotondisa bato ebele bongo te mpo nasala nini? Nabeta bale te. Donc ezalaki nayi na stade te, nayi na salle de concert mpo nabeta musique. Yango moni na musique wana, bango basepelaki, balingaki bamesurer nga naza capable ya kosala nini. Donc il fallait na tia barre place moko bo bacomprendre Tade de Montikile aza ye moko, après ye moko akosala nini. Yango il fallait na convaincre mokili. Lokola na convaincre mokili, endimi. Donc yango wana l'essentiel. Oconvaincre mokili, ndimi, mais yo obeti concert sans album, parce que babeta concert na album. Yo oza na album te, donc okie mpe obeti concert 2 jours. Ezalaka, esalama wapi? Esalama déjà ya bato ebele ebele, fallait ose renseigner. Esalama, salama, salama. Sikoyo yanga soki mpe esalamaki bongo, nasala monene bongo sans album, nabeti, eza parce que d'abord bato bayebaki ke naza na artiste chanter. La musique, c'est d'abord, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Son baninga oyo kuta pa Tade de Montikile en tant que chanteur, nga ozalaka agréable. Nakoki kobanda le mosusu, bato mosusu bakenda batali opéra, mais ayebi ta musique na bango te, mais alandi kaka bason oyo ozala agréable à l'oreille wana, akoti. Donc nasalaki musique oyo bavieux Franco basala, musique oyo bapapa Tabu Ley basala, musique oyo baya le roi de la forêt, musique ya baJB Mpiana, musique ya baKoffi Olomide, musique ya baSan Pedro. Yango nasalaki. Donc na démontre bango, nayembi, yembi, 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 après napesi bango liyokesa, napesi bango niema niemisa, napesi bango yoka niema. Ok, c'est-à-dire tokoki toyeba, parce que tomonaki na bilili, comment, en pleine répétition na yo, tomonaki confrère na Fabregas, donc ayaki na concert na yo, asalaki yo surprise. Donc danse moko boye bobina ye na ye wana na répétition. Donc tomoni suka même danse yango nde abini na générique na ye oyo topamboli bajaloux. Danse yango totoyeba eza ya yo to eza ya ye? Danse nga kutu nakoloba mokolo danse aza petit oyo azalaka na orchestre na biso. Danse oyo atindika eza lokola ndombolo, bato tu bakobina yango. Ndombolo, baorchestre ebele ebwaka yango ti lelo, kutu na bato ya Côte d'Ivoire babwaka yango. Tikotadi bato tu babina yango na ndeni mpo eza danse no ye ayaki okuta bino bobina yango na répétition na bobina, tindika ye siko azwangaki ebeta yango na générique ne ndeni, parce que eza danse na ye te. Ye ayibi to yo nde oyibi to ndeni? Biso tongi to baso te, yo biza ya petit na o teke ye nde moto ayibi. Bino tu bomona petit wana na baréseaux sociaux, Lalo Star Kolobor, ye wana, ye nde azalaka na biso. Donc plan na biso, soki mwana mai ya bino yango, yo nde soki botuna ye soki ayibi to ayibi te. Mais ce que je sais, ayaki na palin, eza nango normal, eza lokola ndombolo, azwa na bina na ye, eza problème te. Soki otuni ye, areconnaître, eza mpe malamu. Eza ndombolo te, ndombolo oyo bato tu babina yango, motu tu na Côte d'Ivoire, eza normal babina yango. Tour oyo tokobeta, toza awa, tovandi eloko ya sika, tovandi eloko ya sika. Donc bochange danse mosusu, donc nde bobandi su boye na moi. Toza awa, toza awa, baoya na bango, toza awa. Donc bango mosala bango kaka koya oyiba badanse atadi. Ya ya koyiba te. Oyebi te ndeni mpoza danse na ye akutaki yango na répétition na oyaki ebeta yango na générique ne ndeni. Sikoyo yo nde otuna ye, opesa réponse oyo asali nango nini, mais so olingi kaka. Ngai namoni déjà ke ye moto ayibi yango, parce que ntango yo oyebi na concert ya mutu, na répétition ya mutu, plutôt okuti danse moko oyebinama na yo, oyaki osala mutu surprise, et puis bango yo osala générique, obina danse, seke oyibi. Donc yo yango wana oyo olobi wana. Wana seke yo mpo ondimi yango ke ayibi. Nabi oyo olobi. Po ntango oyeba yango wana oyo olobi, seke ondimi yango ke ayibi. Oyo olobi, parce que yo moto olobi bongo, nga nakangi na nga motu moyibi te. Nalobi kaka kende bazwi babini, babina yango lokola ndombolo, baconsommer yango, eza danse ya peuple congolais, babina na bango, eza yango propre te. Donc Tade azali motema malamu, donc moto ayeni na répétition na ye, donc akuti ye, donc abina badanse na ye, donc na bato na ye, donc aye azwi mpe danse na, donc ake nango na générique na beti. Donc ye aloba problème te na danse lokola badanse ya ndombolo, donc obina na ah vrai motema. Kasi nasalaki boye parce que omoni musique yango, todimine mpe motema malamu, todimine motema mabe, tokotisa kaka bolingo. Nayokaki obe todimine na motema malamu, ekomisi motema mabe. Te, nalingaki eza monoko ebeti libaku. Todimine motema mabe, tokolisa motema malamu, mais tozwaka bon uniforme, eza nango problème te. Ok, Tade, okoki kobetela biso mwa bilo moko, donc oza kobeta ntango ozali na Maison Mère, toyoka. Mon cœur rempli de joie, oh, patuka pangala ebela bolingo, baaffection, batendresse tolapanaki. Peti yambwadi motema Natasha bwadi chemino masa na songongo eh. Chéri, bolingo yango olakaki ngai, oyo nazali komona baeffets nango te. Jenny Tuse. Ifalo oboma nga na mbeli to pe na poison. Mais obomi nga na absence no ye. Likolo endima bowumbu na sapatu na mbeto ezwa liberte. Liberte o trahir kora ba sortie na nga. Bebe lala. Lala ko yo lala ye. Olingaka no bongo Christian vie ovanda ko. Olingaka no bongo ye. Ok, merci Tade. Donc, Tade, tu toyeba donc banzembo kitoko donc outi oyembela biso banda obeta maison mère. Pourquoi otika maison mère donc osali eloko na moko? Christian vie ah eloko eloko ezalaka na temps nango yo obandika awa to bandaka place mosusu? Na bandaka place mosusu. Bandaka place mosusu, osikaka po wani? Te, wana makambo na nga te, tolobela nde Tade, tolobela Christian vie te, donc faut toyeba nde ya Tade. Ah, donc Tade de Montikila atikaki po asala nanu nanu vie na ye, yango toloba nanu nanu wana. Soko na ebandeli ntango yo yawe eza mpena nanu nanu mpo na vie na yo. Soki otelemi te, moto akotelema mpo naza te. Mission eza ya yo. Donc ndenge nga mpe musique loko ezalaka boulot na nga, fo nasala mpe boulot na nga ailleurs sikoyo mpo nazala très à l'aise. Sikoyo Tade, toki toyeba album ekoti nano sur le marché te mpo wani? Kasi loko wana esili te nde ekoti te. Ntango esili, ekota nango. Ntango esili, ekota nango, mais esili nano tobandi déjà donc bangola donc wana. C'est dit à quoi? Eza déjà kaka ke kozala bien, kozala artiste, kozala na bamanager ya bien. Naza bien entouré na ba ADT Tade, Tade, Tadi, pardon, moni bate wana ekokanaka ADT Tadi, na ba Dame Se Fiston Kibokoti, ba CG Ayao Mboyo, ba porte parole na biso ba Daniel Lebika, ba Fiston Japana, ba Christian Mila, ba Gucci, bato tout oyo eza ceinture na nga, ba Zero Tijengu. Donc bato tout oyo baza na ceinture na nga baza kopesa makambo ya bien. Yango moni nzela mpe ezokende kitoko. Toza na biso mpena sans tache, kofinga te, même moral, sans tracasserie. Mais est-ce que otade nde donc likambo ya danse wana oyo donc bazwaki na répétition, donc likambo wana donc wana olingo otika yango te mpo il faut naluka natuni makasi. Ya solo. Mais tadani donc molimo donc ya Nzambe na kati, parce que Bible, Christ vit en lui, banini donc yo ata ozwi elone donc etali ete quoi. Ok, t'as dit un mot de la fin parce que nous sommes déjà presque à la fin de notre émission. Ouais, samedi kaka nde toinvité bato tu baya, toza samedi en Extrême Campagne. Donc ça sera du show, donc spectacle moko boye oyo bato tu baoya bacomprendre Tade de Montikile après 6 mois ya kolongwa Wenge Muzika, akobeta na Extrême Campagne na siège na ye. Donc bakotala oyo tokosala, donc toapporte bango makambo ya bien oyo bakomona sango mpe bakomema bakocomprendre que te Tade de Montikile est en train de bosser na osala aventure te. Donc c'est ça, baya koyoka bavangu ya nanu nanu. Ok, okoki kopesa contact so moto aza mposa répétition et tout donc? Ouais, c'est les 081 25 82 543. Donc 081 25 82 543 wana bazwa DMC na biso. Et un numéro de Tigo oyo ezali wana 089 95 79 200 645. Donc 89 95 79 645 wana bazwa ADT na biso Tade, Tadi, pardon. Yango wana. Donc répétition biso eza mardi et mercredi na Extrêmement Campagne, toujours en coulisses, de 12h jusqu'à 18h. Donc basalutation na ngai na bato tu balinga Tade de Montikile. Donc boza ebele ebele, napesi bambote trop. En plus nayebi te naloba nini, yopesa yoka niema niema niemisa très jovial na bato tu balinga Tade, je vous aime beaucoup. Ok, merci Tadé. Chers internautes, nous sommes déjà à la fin de notre mission. Donc, nous avons donc tout avec Tadé, donc donc à répondre à la question de tout donc donc je dis merci à toi, mon vieux, hein, vieux avec ma vie, tout dans vieux donc Hervé Mofou. Sans oublier mon général Grada Kungu, mon général Grada Kungu. Donc balobi yonde bazala bon ba général Grada Kungu, donc l'équipe tout donc sans oublier Sankumbu, bébé Aziza Okunji, Yvette Okunji, la grande Barbie de l'Hollande, Taka Yo, ma maman chérie, sans oublier mon vieux Jojo Mouya, donc boleki ebele trop, donc ma copine Déborah Sasa la patronne, sans oublier Shekina Mondia, Christian Moula, Takayo, Joseph Castar, donc Messi na biso, donc na kata Chine, donc mingi oloba eza te, donc merci, bye.